Kitoko ye. Les amis TV ya biso moko ye. Oyo tika kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les amis TV ya biso moko ye. Sita malamu nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Kofinga botonga venzora. Les amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto. Président élu de Matonge. Masta na ngai, masta Selesino. Yo yebi na lela au fort mon ami. Maman na site monde entier. Mama sika yango oyo les amis TV. Papi Mokoto. So lingo tala théâtre. Ba artiste, musicien, politique, sport, les amis TV, ça polémique. Papi Mokoto talaka ye. Président Eli ya bana matonge, bana matonge moma so vana matonge to yebi ete so vana matonge te. So oya boya. So bono zo mwana matonge solo oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango. De bazo oloba nini? Oloba nini? Papi Mokoto les amis TV, ngana oloba mingi te, image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, yende makambo. Oyo sita kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Sita image nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik. Bon, Luyimbulik. Totalaka mingi na bana na ndako les amis TV quoi. Et to Samuel le cas kuno pesa les amis TV. Bon, yebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko les amis TV quoi. Babi biso tout papi luau babi tozala na to s'abonner babi ne zappe pas. Biso tout tozala na site eza moko. Ah, est-ce que ba site na bango to sepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka. Site eza moko. Ba site na bango to sepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Biso tobonaka site moko mes amis TV. Ah, ve nanga yo abora po. Ya. Naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Est-ce que na kata mondo na Afrique site ni bosepelaka nango? Les amis TV. Bafinga batonga bakanga pamba. Site ni tosepelaka nango? Les amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko ye. Bafinga batonga biso c'est Les amis TV ya biso moko ye. Ah oui, Mana fidèles Sebols. téléspectateurs, merci pour la confiance et la fidélité d'être toujours branchés dans votre chaîne Bobby. Tapez www.lesamitv.com pour avoir les informations à la page Bobby Amoussala Abisso, c'est vous informer au temps réel. Et c'est que devant vous, Bomessane, donc Miska Gracila, aujourd'hui, on va essayer un peu de parler avec Shomi. Donc Shomi de Robin Mundi, bon, on va essayer un peu de décortiquer avec lui pour Nato Lobela actualité, à Zatozara pour l'actualité. Mais avant de lui saluer, je tiens à remercier mon rédacteur en chef, bien qui est mon boss, donc Papi Moko, c'est lui qui me suit. Et pourquoi pas à Luc Louis Mboubabi, promesse plus réalisation égale à Luc Louis Mbou. Et pourquoi pas toi DNP, mon papouni. Donc là, je m'en vais déjà pour dire bonjour Chomi. Ouais, bonjour, bonjour, ouais, chérie. Papele, papele par la grâce de Dieu, bien vraiment. Tu vois quand on m'a dit Mboule bêta qui m'a bimi en pleine répétition. Souka, tout ça, ni vie na biso. Avant de mettre dans ma solo d'abord il y a l'actualité toujours dans ma cima l'autre moni Chomi et pas Mundibu Chomi abandonne à parler chez to abandonne moi sika moi buloka. Non, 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 Chomi nangweri abandonne à parler te. Chomi nangweri ko boka pe oui na parler par rapport ya ndaku et bikaka. Koyoka musique na télévision, bozo apprendre puis malé malembe. Na banda ebongo puis air moko na kokoma chemin na ngwero na banda koluka ce qu'on a ba guitare. Et nalekaki na orchestre presque mpe ebele ya koluka koyeba kokoma na guitare eyebi kaka ndenge ezalaka. Et c'était vraiment bien, c'était vraiment bien. Et ezalaki difficile, ezalaki difficile, mais et eleka nango bien. Lelo chemin nango mobinisi mboka après ne pene ya Robino Mundibu El Généralissimo, hein, autrement dit loup blanc, hein, donc voilà quoi, PCV mambo tout. Tomoni mpe Shomi olekaka epa Ado wa Congo, n'est-ce pas? Ouais, naleka mpe pa ve na biso do ya Congo na kala wana, place na ndoko kolanda siko guitare nabwaka na kata gamme. Donc esengaki vedo parce que c'est un grand guitariste, hein, ya mboka na biso. Esengaki vraiment kozala prene penepene na ye, kozwa mwa mayele esalameli yanga mpe. Non, kasi nde kaka nalobi ti. Donc ça dit que musique eza étape par étape, ozo comprendre? Donc ezalaki baétape wana, puis voilà, ti lelo naza oyo lelo nazali. Otamboli mpe trop, eh? Oleki se pa Manda Chante. Ouais, naleka pa président Manda Chante. Wana nakendaka kutu classe, mais nakendaka mpe pa président Manda Chante. Donc nabwaka bacri lokwa ba Shomi Nangweri, Shomi Mikuranzo, Shomi Nangweri ya bariana ya bariana moi bebeto jederumbaraga sheri na ngai ye sheri nalingi yo lingi yo. Donc voilà, wana elokwa débit na nga. Donc débit na nga kolakisa nga ke lobi mpe nazo promettre ya kozala oyo lelo nazali. Donc elakisa nga mpe na bongo mpo nabwaka bongo quoi. Et beaucoup les pas mal de à groupe ezalaki nango mpe ebele. Pourquoi venir côté par Robino Mundibu, un jeune comme toi, pour rapport que na ya te? Me nakendaki kutu na Quartier Latin, nakendaki ku ba Quartier Latin pa Koffi Olomide, que je salue, le patron Koffi Olomide Quatra Kouraman. Non, makambo neti nini te, mpo lelo tala niveau nazali. Mais eza kaka, non, eza kaka temps ezalaki temps na nga te ya kobeta près ya Koffi Olomide. Ezalaki vraiment, ezalaki mpe nde Nzambe asalela nga te, nazala na Nzambe asala nga nde nabeta pa Robino Mundibu El Généralissimo. Yo mo lelo naza près ya patron na nga quoi, c'est juste ça. Ebo Robino Mundibu, bozalaka jour recrutement, ozalaka mpe yo moko te, bozalaka ebele? Non, ngai nayanga moko na parler pa patron et na beti porte naluka boulot, et puis patron afongola, et puis voilà. Avec et puis avec facilité pour mpe napesaki boulot, ayokaki voix na nga, asepelaki na voix. Non, même pas. Ye kutu mpe ayebi eteke ngai aussi pa Kofi, ye ayebi nga ke nabwaka nde kaka pa Manda Chante te. Ah bon, ayebeki eta mosusu parcours kati nalekaka, mais nabwaka te, nazala barépétition et puis voilà, nabwakaka te. Ezalaki mpe naki mwa moke, nalembaki na ngai, nakenda esu te. So nakendaki ta mosusu mpe na ngai namona zumaka mosusu peut-être près ya vie na biso mopao, mais nakendaka te, comprendre? Nayaka nanga ba deux fois, trois fois mo boye na esu te. Totobi tosala mwa bilan, mwa analyse. Obanda mpe kobandela depuis kote pa Robino, bacri obimisa bato pour faire plaisir na babone nyonso baolanda biso na bafano nyonso. Wa Shomi na ngori, so tobanda na bacri Shomi na ngori, nabokela bato bacri lokwa ba ale bulumu na makwenda edendiseli ya nzoto na yo koyibisanga ale libere libere moke mpona tomola bilamba yo bina malamu. Erobino Mundibu talama, tokolongola bilamba, tokopepa likolo wowo wololo liboso epeli moto bana Renaissance lutalama mbwe bilamba. Après Shomi nango yaka zala mayele na mibalakisa se soki ameli bimelamela akabeli yo mbongo azimele yo mwana bokobanda kowelela etire ke bokotela miso eporosuma kisasa lelo mishina bazalaka te. Okanisi ozoshina ye, nsoka azoshina yo, bozoshina na mama na bana tokei. Donc voilà bacri lokwa bacri oyo Shomi na ngwere nabokela bato bacri lokwa ba chaboy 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 ale tikelanga mpe na bwake popolelanu ale Shomi na ngweri na bwaka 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 Robino Mundibu tikelanga mpe na mona bele ngombo japonais bilamba ebele. Ah, yo chaboy comprendre, bato bayoka lokola bachaboy, bato bayoka bacri lokola ba mama yoyoyoyo nayokaki te na toli opesaki nga Gladys ya motango. Redi Pokoto m'a trahi. Mama yo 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 bilenge ya tango moke bominga ye. Mama yo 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 yo. Eh, eh, omoni balokoti yango 4 lettres. Eh, lelele. Okofandela po yaya. Yaya eh yaya. Keloka ba wana bakri ebele ebele topesa bato na mboka bato bafandi ba zibula koko eh, zibula tata zibula koko yo zibula koko eh, kima kwendu jackpot platini menga zibula zibule bacharge yaya ezosenga na decharge mwane Azi Azi boula Ah oui, là c'était pour faire plaisir à Yaouli Moucheni, Bobi Kodamboka. Bon séjour à toi, papa Bobi, bientôt. On a Katamboka Nae, bon séjour à toi. Et pourquoi pas encore salutations à toi, Bobi Kachitodi Lolo. Il y a Bena et pourquoi pas toi, mon papounet DNP, Bobi Lucette Mbongo. Donc, na Rolik là où tu es. Tout bête dans Basolo, ba crio, ba inspiration au boire, au à travers ba histoire, à travers ba événement, tout. Au concentrant yango to olamukaka bokomi comme un parole obi te na meka no crio. Non, na concentraka yango, oui, na concentraka yango même. Bela ba cri eutaka par rapport ya ba kolala bien, kolamuka bien, koraisonner mabe ebele te, omonaka ba ida bien oya. Et mosusu patron nanga lo Robino Mundibu, el généralissimo, il passe à la ba cri na ba idée comprendre ko ça peut cri a PSP chomi nango ribwaka ngo pe boye na bwaki yango et c'est sous bien. Donc voilà, donc inspiration nanga presque ça partout dans le monde. Et puis mon patron sur Robino Mundibu, il est inspiré par Dieu lui-même. Donc yango moni a transmettre a rappé trans balobani, message wana na idéologie wana pe shiba biso ba chomi nango eri poto pela to brûler na monde ndenge ezalaka kaka mpona bavandi na Saidi ba mère Abupia bazala mpona ba, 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 Vanina Saidi mère Abupia na kata Londres po bazala bato lokola ba, ba sœur nanga lokola ba Adèle Diogo ba Goudanze bazala ba sœur nanga lokola ba sœur nanga Anna Luboloko ozo comprendre bato lokola ba Adèle Diogo ba Goudanze ba bazala comprendre. Donc Vanina Saidi mère Abou Pia. Générique na bino euti kobima et tout, Zimbola ko wana esi kobwaki yo wana et tout. Comment nango ndenge ezo, Et tout. ezo, ezo betama et tout, ezo cartonné pona koloba. Non, c'est un plaisir pour moi parce que oh, on a luka yango wana. Tant on a salara. Oui, tant on a salara ngo, tant vraiment on a salara ngo, soué na ngeza ezala bongo. Plus qu'écouter les kasusu, n'engo zala bongo, n'engo zala wana. On se comprend. Donc mais merci quand même. Nanzambe na niveau apesa biso wana parce que apesa biso na succès à fou. Oh vraiment pour moi vraiment ça ndenge tosolaka na Nzambe eza ndenge pe aréalisaka ba promesse na ye na biso bana na ye. En tout cas pour moi Chomi Nangweri, plein de bonnes choses pour lui-même l'éternel. On comprend. Namoni parcours et par Robin échanger ma Dieu classe, t'am, par Dieu la, Robin, Dieu amour. Et par Robin, tu te retrouves les lois qui piéton, au commis. Comment la voiture véhiculée, voilà. Ça c'est mon voiture, ça coûte cher aussi. Et parce que c'est une voiture commerciale. Et bien les bateaux sont capables de lango, comprendre, bah comment on travaille nango na nenge et côté la rabon bambongo. Mais moi je suis nango j'ai acheté ça et mon patron m'a donné le cadeau. On pense c'est seulement pour marcher avec ça et partir avec ça même dans l'émission et aider ngakaka. Qui na longwe a na ndako na nga na komi na émission na zongi na ndako na ke répétition na longwe nango puis na ke nango nini eza nango pona ndenge bato bakokanisa ebele ebele te. Ozo comprendre ezala nango uniquement pona ko aider nga Chomi nango eri kosala nango ba oyo tozosala na bino bémission, tout ce qu'on fait avec vous ils ont facilité biso. Donc pour moi et mon patron c'est juste ça oyo biso vraiment tout son bon. Ya un moment orchestre msu ba longwe na orchestre msu ba ba panzani pour na ba cheminer na petit rythme jinga le danseuse ba su ba voiture embrayé ba orchestre belé ba ba minimatière ba longwe. Vous comprenez? Et donc voilà, ils par parce que cheminer nango razwa car. Au moins que le roi n'est encore créé falata après 5 personnes ma petit 2. Non, bato basusu baboya na bango bacamion, balobaka camion bakoka kosupporte charge ya motuka te. Cherry Flash aboyaki, Glody Tum aboyaki kozwa mbongo, aboyaki kobasombele motuka. Claire Kelembi aboya basombele motuka, aye bopesanga mbongo na nga nasala bacommerce na nga. Na miniti so Claire Kelembi aza na 12 12 12 conteneur oyo ezoya na basaki ya nsima, aza kovendre. En tout cas eza plaisir, eza plaisir ya orchestre, makambo yango wana. Cherry Flash ana makambo na bambisi asalaka ya mbisi ya minene minene, ekendaka bamai, ezongaka. Donc azoteka, azose retrouver. Baglodi bato bazobika, bawasi sente bazobika, ozo reprendre. Bato mosusu basala na bango cope na bango, bakar ekotaka, balufu ebimisaka, baplan eyaka, ekopéraka. Donc mbongo na mbongo, mposo deya na ministre bapesi yo 3000 $ na maboko boye, okosala nango makambo wana, okosala makambo oyo tuna oloba. Donc baya baza bien, baya baza bien, bazovivre. Donc voilà, biso topona mituka yango, toza na mituka, puis voilà. Komona que par rapport à bato Tozwa mituka na baenveloppe. Na baenveloppe. Komona que lelo, par rapport à bato baza koapprécier mosala na yo, moto ya liboso président na yo, eza rare omona ya président andimi vraiment mosala ya mwana na ye, puis apesi ye cadeau, le roi alongoli ye piéton, apesi ye moloko atambola nango. Oui, en tout cas patron nanga pena, plein de bonnes choses pour mon patron Robinho Mundibu, El Généralissimo, autrement dit Lobo Blanco, mopesi vie, hein. Donc ye mopesi bomoi na ndenge na nga quoi, na ndenge monde ya musique quoi, hein. Nzambe azali, après Nzambe, bapapa na biso, après Robinho Mundibu El Généralissimo. Donc il est là, il est vraiment mon patron, plein d'amour au patron na nga aza nango. En tout cas mpo na nga na resengaki kaka bamerci ti lelo econtinue kobakisama kaka mpa na ye, parce que aza vraiment papa bolingo. Ebele baprésident baraisonnaka boye te, araisonne mpena bien. Orchestre na so mpe eza très tôt et mais on marche avec des voitures. En tout cas pour moi, tosali 3 ans, 3 ans seulement, 3 ans derrière nanga nanga makolo te. Donc voilà, et puis yo yebisa part wana, yo yebi tikodi kokoloba te. À part Mambutu, je paye aussi la maison. Non, biso tobetela bato nzembo lokola kamikaze, bato basepela. Yo tyolisinga lelo nebala sentiment sauve ta jeune amoni kasi na ndimi okufa ye. Banzembo eza topesi bato ngambo ngambo, eza na Paul Bindu Mosamali, pourquoi pas bato bayoka yango. Paul Bindu Mosamali ekoki omemona liwa nasalani pachasela mo amour soni te mingi basila ye. Toyoka mpe plus tard Shomi alongi. Ekoki mpe kozala. Atamboli peut-être aye. Amikotisa mobima na baje nango. Abandi mpe ofinga. Te, wana bananga te, baluka moto mosusu, baluka moto mosusu, baluka moto mosusu, nga te quoi. Baluka te, baluka moto mosusu, baluka moto mosusu. Nga Shomi na ngweri, naza kaka motu oyo naopesa bato bacri lokwa bato baidée ya bien bien bien, kaka kozala pembe na Robino Mondiba aya bolongwa te, bose trompe te. Shomi azalaka en bon terme na baanimateur mosusu mpe? Ouais, bien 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 bien, na bango bien. Le roi, le roi badali, bokobengana mpe na batelefone, bokutanaka mpe, bosololaka mpe to nde? Wa te, nasololaka na baoyo baa bateti te, nga nasololaka na bato bayokaka. Et puis nga naza coach ya baanimateur, nga mna na bâton quoi. So nabeti mai efongama, bato bakobina. Apocalypse Chiari, tosololaka bien ve nanga. Brigade Servati, nasololaka na brigade bien, nasololaka na Lobeso ya Lobeso Mpota, nasololaka na Eclipse Mososo bien, et puis voilà. 3 jours. Bato mosusu nde bakombo ekanga te, nakoyeba te kombo sikoyo fo ekanga. Merci. En tout cas ça c'est Chomi Nangwere, coach ya baanimateur, ye yo mboka ezobina. Par rapport à Époque no, soki eleki eleki, limbisa biso. Ntango na nga mpe soki eleki, bato baloba mpe eleki nango bango mpa bazali. Bokobeta wapi? Nani ngo asala succès susu na mboka okoleka nga ya nani? Oh, président, président héritier, oh, président héritier. Naokaki générique, mais en tout cas, faut baanimateur wana bazwa cours. Patron, faut pesa biso nga napesa bango cours, bazwa cours mpo babwaka bien, babwakela yo générique bien, batika kobwaka na basemblant, hein? Et puis président, faut bwakisaka animateur oyo azalaka na pression, oyo akanga nzoto partout, aza likofi, atelema. Kobwakisa animateur oyo te kote na ye mo boye na ndenge nsima ntango mosusu. Eza polele kopesa bodasu wana te, akoya kokanga mpe mabe te, makambo ebimi mpa bana kini ndenge mosusu. Et puis secret akobinisa biso bato tozalaka nango, comprendre. Donc bazwa baya nde kozwa cours, parce que moi je vais pas quitter mon orchestre chiffre 9, hein, de groupe cher de Robin Mundibu El Generalissimo, oyo elongolisanga nyonso, epesanga bamituka na vivaka boye, nazolia, nazomela, famille nanga ezosepela, hein, par rapport à Robin Mundibu El Generalissimo. Donc babichaki boye, bato batiaki da boye. Donc voilà quoi. Donc basokola bamata coin quoi. J'ai pas entendu, j'ai pas entendu. Nayoki bango te. Et là, c'était un grand plaisir ezalaki Chomi. Bacrito ya lokwa nandimi yango te, naboyi yango, eza makasi ya mwana mobali te. Kachu kachu kachu, oyo eza normal te, eza sokola mata coin telema. Donc voilà. Alors, c'était pour faire plaisir à tous les abonnés. Bon, bah, abonnez-vous massivement, composez 3W les amis TV pour l'actualité boé, bah, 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 biloko boé. Donc, nulle part ailleurs, quand on a les amis TV, on continue un peu par rapport à, il y a moi oreille musicale, bah, Jérick peut se pas mis trop sur le terrain. Oh, peut-être oh, qui qui non, bah, ça, ça, bah, bien. Quand il y a un coach, oh, comme on a écouté, bah, ça, qui bien. Par rapport à Jérick, se pas mis sur le terrain. Yo edanga na orchestre, parce que orchestre c'est ebele. Soki générique ya Fally. Président Fally pena kitoko, en tout cas raisonnement social, en tout cas romeka kutu te, en tout cas bababi magema, en tout cas coup de chapeau ya pena bwaki eloko wana ne bandeli wana pena zoka muda moni tukidi mama bomisa bato mama yoyo ayoyo manuma tondwe okoka boloke pena kei boloke nakangi bokili na mamelo, eh, nasalaka na kanda ya fina nga lelele mamema jidite umba tutu na kote sikoyo akenda. Ale papa no na mama na yo, papa na yo na mama na yo, presina atolo papa no na mama no basa. Donc eloko wana vraiment quoi, donc kitoko quoi. Chomi alibérera le prochain Fally. Aussi si ba tout aussi si ba te si ça va si ça va musicien. Na continuer d'abord parce qu'il a fallu na moyo mondo bini yango makaso so te plutôt continuer au bini ya baninga boete. Chomi benga le prochain Fally pourquoi? Ah, na habité ngandi dans sa boy na kolo bateki dans sa prochain Fally. On prend nga na yebi kaka non, président so Fally Ipupa alingaka président na biso El Généralissime Robin Mundibu bien vraiment. En tout cas, et yango moninga pe na portaki na motema na nga vraiment président Fally Ipupa. On sent pas parce que il même mon patron Robin Mundibu bien, et c'est pour cela moi aussi na contrat na président Fally na motema. Et puis banda part ça et notre fanatique né banda kala na banzi mebela bien bien ça la pour na biso. On va prendre. Dans ça, tu as bien imité ce bochinga que un jour je peux être un prochain Fally. En tout cas pour moi aussi c'est bien vraiment. C'est pas parce que bon, on n'a pas ça idéologie, moi ça bien vraiment à suivre idéologie Rolanda. Et ça présent Fally pour papo. Tu fandi beto qui banze mbone mo wana donc na bisio bato qui bakana sikra mais na so découvrir sunze mo na kati wana. Hein bafana kwa pano mwana no yambanga na bambanga yambanga ya toliana mbambanga eloko mwa bongo. En tout cas plein de bonnes choses. Ah, Bukambe tout cas bosser tous les biens bazo boaka so ba boaka ki ba boaka bon bien Bukambe tout na se retrouver na ngote mais o ba boaka ki vraiment o ba boaka ki o ba boaka ki vraiment liboso te na yoki yango pena ba confère ke nga na crité. On se comprend, mais boaka bien na bilo na bango liboso boaka eh biloko tutu eh biloko bomba mwana mama biloko toke eh donc eloko wana ça va na na yebi mosusu. Cinquième vitesse déjà olobi ba cinquième vitesse ne ya nani nazoyeba te. Ah, président héritier en tout cas générique nde penza en tout cas président na barumba baza fin mais générique nde ba animateur wana na yebi te baza puissant te bazo kokobwaka te. Okobinisa wapi? Okobinisa wapi? Faut kobwaka bien. Est-ce que obwakaka bien na kala? To bwaki bien kaka mpona Vinsoni? Ki bomba mwasi na ngai ya Félix Wazekwa. Ah, ebimi déjà? Eba déjà. Ah oui, c'est bon, c'est guitare a vu Wazekwa raté déjà. Président Wazekwa d'un coup de chapeau quoi, ça va. Ah oui, c'était un grand plaisir de recevoir. Non, c'est pas Chomi. fini. Otiki ba orchestre mosusu. Toboyi na biso continuer belé parce que belé de ozoboya boya. Naboyi te o neti nandimi bato ebele te. Première classe. Ya nani? Ferré. Ah, oui, mais esenga mpe aluka baanimateur. Et bon animateur ana. Bazobwaka mabe ti, bakobwaka te, omoni teke ebeti te, esoki kaka na télévision et puis voilà, na trace na hit ekoti kutu même pas hit, hit parade ya Trace Africa ekoti te, soki kaka normal kaka batali yango mpe sili elongwe. Oza kopana biso quand même, tozalaki na 9 10, pardon, bande na 10 9 8 ti tokomi na ba 5e, ba 4e awa. Ozo comprendre, omonake non, ça va quand même, bango bamisa mpe liboso na biso ekite mate, eza 5e so ba 3e a na ba Trace Africa. Ozomona. Kabongo. Bandela kombo ya motu. Déplique Pomba. Mais en tout cas, Déplique, na ndenge mabe te, aza président, azosala orchestre, asala orchestre na ye et ça voli, nayebi te so ezo évolue bientôt te, mais est ce que Déplique mena beta na générique, générique mena Déplique bacontacte na mama générique na mboka oyo? Yo yo générique kana balasaki yo. Déplique na mboka oyo vraiment tosemarché bamo te, bazelaki na voix na ye eyemba o na générique. Ye na générique aza na idéologie wana te, na makila wana mpe te, et puis il sait pas danser. Président faut bakobina ti, soki oyebi kobina nde okomonaka ekozwa comprend. Il sait pas danser et puis botya ye kaka bokotaka mpe ye, ye mpe bokoma kokonte vraiment na makambo. C'est bon ki kabongo na ebinisi pe ba. Ebinisi bato wapi? Eloko eleki na télévision, soki na télévision ebeti na babar te, ebeti na babar te, na babar congolais tout, na babar nyonso, na baboîte de nuit, place bamakambo ya bato ebetaka vraiment, place batya nanu boye ebetaka, place ekita emata na ngwasuma mpena bato bakoti boîte mpena na ngwasuma bakoka pene lomo boye. Nandimi te ya kombo Déplique. En tout cas, okosi biso. En tout cas, eloko ya bongo ezala te, ebetaka te, ebetaka te. Et là, c'était Chomi, Chomi, Chomi. Donc, une belle musique, Chomi, Chomi. Avant d'abord, on a payé yo, Tokabwana. Moi, il a moi, quand on a abonné, sur les amis TV Bolanda. Ouais, en tout cas, liloba na ngai na Les Amis TV, en tout cas, ça, ça c'est Chomi Nango, le coach de tous les animateurs congolais, mobinisi mboka yeyo. Donc, ça dit que bato mpe bino te, mboka ezobina awa. Donc, comme lelo toyese bato bokobina wapi na lipeka, Robino Mundi bayesi bato bokobina wapi na lipeka, bato tu buka lipeka na bu bato tu baobuka. Donc eza kotumama mindondo te, eya teke eloko na bino soki nango na quartier bozwi bomema maloba maloba ebele ebele aussi longtemps na baboîte de nuit, na baplace oyo eza valable, esengaka bato bayokonsomaka baplan, bazoyoka na bango yango te. Donc botika kokosaka bato na batelevizio, bosangisi 4 journalistes internet mpo bokosaka bato. En tout cas, c'est pas normal, bosalaka bongo te. Baprésident bagroupe, nazoteya bino en tout cas vraiment, parce que pour niveau au président Robino Mudi Mamatsinga na ngaka nde mona bino, ozo comprendre, eloko ezozanga nga ta mosusu eza kaka ke non, na mata poto te, ozo comprendre. Mais avec Robino Mundi bona voyageur da bino, omona ke tokutana na baprésident oyo ensemble na baavion, ozo comprendre, en vol moko. Donc eleki nyonso déjà grâce à Robino Mundibu. Donc quant à moi, ezaka numéro nanga plus 243 9 90 35 60 94, plus 243 9 90 35 60 94. Babi mikolo oyo tobeta baplace eza mo ebele wana, esenga kaka bureau na biso nde epesa baprogramme wana, parce que moi j'ai oublié. Mais mingimingi eza kaka ke boyebi ti toza na studio nde ti boyebi ti nzembo ya Chomi ezoya kiadi ye na motema mokili oyo mbanga ntaba loketo nioka lokola amour, ata osali befort soki apesi yo mokongo, ata otie babafla koyoka te o kifinukwa matoi nani apesanga na zipa nati koyoka bilorbisha bafitole natikali mikuwa molimo ekomi envie direction lilita Platini Menga e motika nkotyola ngai mpo Platini Menga bwakisi ngai naza moto ya yambo te o eza nango baji ya l'amour. Donc pentacle animation eye na champ, bocomprendre kaka niveau nini nake na bato. En tout cas, j'aime tout le monde qui m'aime aussi beaucoup. Chomi nango yeyo générique ya sika, boyebi kaka towana ndi aiti nakindoki na yo sote moi yo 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 sote moi sheta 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 e oza ndoki. Donc mikolo yango wana kaka motu bato bazozela na décembre. En tout cas, plein de bonnes choses na bato tout balingaka Chomi nango. Et puis merci na yo na émission no kitoko boye, yo moko kitoko boye. En tout cas, nayebi te soki bato ya chaîne oyo, nayebi te vraiment soki bakoki mpe bon te. En tout cas, bolimbisanga et j'aime tout le monde. Eza kaka na ndenge age esali bien. Grand journaliste en tout cas, ba félicitations ebele et puis na remercier pe cameraman na yo et Ballon d'or vraiment za courageux. Lelo pena Ballon d'or aye na moni pena ke bosali ngam na suivi ti siko toza ah toza na lopango ya président na nga Robino Mundibo tozosalela bino biloko ya sika tozolambela bino hein elubu ya sika pona décembre plein de bonnes choses. Ah oui, merci. Là, c'était Chomi de Robin Mundibou. Alors, nous tournons déjà à la fin. Si vous avez aimé ces belles images, dites un grand merci à Dimitri qui était derrière la caméra. Donc, euh, Ballon d'Or, partenaire euh, de crime, partenaire privé. Robin Mundibou, asombelinga voiture. Nakumba ngo nango. Wasisa sentena Mercedes. Amema ngo nango. Jamaïque na Papouné Balobi DNP, promesse plus réalisation égale à DNP. Manassé. Sans oublier MK Bobby, mon habilleuse de luxe. Manassé Bolse na limousine. Donc, euh, Amema ngo nango. Robino Mundibu na limousine. Akumba ngo nango. Basombelinga voiture. Namema ngo nango. Awa mpe basombeli shomi bango mpe bakosombelaka bango yo me nga moto nabandaka makambo yango bango babosanaka ngo hey, basombeli nga voitire yo nakumba ngo nanko mondibu na limusine toke amema ngo nanko toleka makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute me botala sikoyo ekomeli nga wapi na les amis deux micro à la fois nini par ailleurs kaka awa na les amis tv bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo badivertissement ya solo bato nyonso oyo koseka esila bino bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo balobi nil par ailleurs kaka awa na les amis tv les amis tv nde makambo hein? les amis tv nde makambo boluka nga kuna te boluka nga mpe mopanzi oyo te boluka nga mpe likolo te ni kutu na se parce que nafandi nde na kati ya les amis tv balobi bino nyonso bosabone kosabone eza nango ya ofele soki obeti kaka les amis tv ntango kobimisa yo na les amis baimage ya les amis obwaki kaka mise na yo mopanzi okomona esika moko bakoma na rouge s'abonne eza nango ya ofele ozwi kaka mosapi na yo mosapi yo osalelaka makambo ebele wana mosapi yo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli ofini kaka na rouge wana tui ekobimisela yo ngonga soki oza moto ya katolike okoyeba kobosana ngonga te soki oza moto ya misioni okoyeba kobosana ngonga te ekobimisa ngonga moko wana ofini lisusu ngonga wana c'est-à-dire ekokomela yo ok seke okomi e na les amis wana okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis tv eyoki nga abonne toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons soki osabonne nakosengela epai ya nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola mais soki osabonne te nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo oyoka moto ndenge etumbaka moto soki etumbi na loboko oyoka ndenge eswaka soki etumba yo na kati nzoto mobimba okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya les amis tv nil part ailleurs ici les amis tv i love you les amis tv i love you papi mokoto good morning my friend i choose is chaîne kitoko lilo i choose chaîne kutorio i love you i love you papi i love you mokoto i love you papi les amis tv bosabone.